vendredi 21h toujours tout ça na bino pour la former bino oyo ezoleka nakati ya Luanda bonoit na pesi bino vraiment mbote partout bozolanda biso na émission et Fata Live. Donc wana nazo remercier encore bandeko tout oyo baza ba volonté oyo balandaka émission et Fata Live. Alors partout des cabines na kunene donc on appelle bino vraiment ba bonoit. Donc bonoit na yo mutu 18 ans ya Rolanda Willy Ndeke toujours kaka na kati ya émission oyo toujours sabino kaka que non oyo nyo ça na besoin ya koloba asana besoin de faire message mission na bino yango plateau yango mon boss Laurent Sokoko asali pour mututu aux tailleur aux menuisier aux pasteur aux nani. Donc vous voyez que événement est le dimanche le samedi déjà vendredi oye lundi na gravaka émission mardi na gravaka mercredi na gravaka oye la ba jour wana émission oyo le ga net lelo vendredi le na gravaka lundi na mardi. Donc eux les gars dimanche et ça mercredi. Donc au poni ka jour oyo événement non et au les gars oyo ko lobela oyo pesa message et ça ka mbongo moya mukie au futa pour la nini message na yo et les canettes que événement est samedi donc dimanche donc oyo la vendredi dimanche dans les gars na 9h juste ce événement est ça après-midi au les gars peut mercredi to lobeli 9h juste l'équipe pour na patrios ba monde là ça changer G TV Kalato ba ka ba ko les gars ba konza moka ba général ba ministre banda ba ya mais le TV est comme un privilège pour nous tout. Vous la rappel vous la rappel civilisé na makambo yo tozoloba et ça bien pour nous tout. Facebook au comment mais dans un événement boy Facebook bat batala ka mo mutu azana moyen o akozwa 1000 kwanza ache pesa rare bat batala na Facebook ba message ya mo mone batebele bazosala ba force affaire o bat ba yagité o événement de simbagité pour la nini o tika message na Facebook esili. Mais biso awa eza banda livre RTVS 1 eza banda livre donc mutunyo sa RTVS 1 na ernios tu na tanyo so ocha akomona olindeki akotala événement nyonso oyo ba directeur na biso lokola balin trésor oyo batie on a kati ya na programme ya RTVS 1 donc ozo événement wana biso awa pe toza pour na kopesa toujours message donc il y a ka benga ulindeke oza na besoin libanga bona boyo oza ka fanatique ya ulindeke ya mission Fata Live comme là ulindeke numéro 1 ozo mona na ya ulindeke on a WhatsApp numéro pe ka ya wana kaka. Alors on a pesi bino vraiment ba bonne chance na message oyo na pesi bino. Alors merci mingi vraiment lelo toza na kati ya émission Fata Live toujours quand on même là ba message to même là bino invité to yambele bino sous encore acteur et à théâtre. Donc, à ça, à Luanda, tout ça, sous na, tu promets que nous déjà, qui te représenter bino, journaliste na biso, oyo, à Rosala, à ça la paix par ya émission et Fata World na internet, et à ça la paix par ya émission et Fata Live, donc à part David de Wembe, donc on va venir David de Wembe, il m'a avec vitesse, donc David de Wembe, tout ça, sous na, mokol sous Azalia, donc on a présenté bino na kati Fata World na chaîne na biso pe na RTVS 1 image na ya bien on ça peut intervenir na ya bien bo banu na ye le lobi to présenter bino et vous allez bien makasi na bi boye billet donc boye billet na marque mais lelo boye baye comme oyo ayo ça la part na kati ya émission et Fata Live na PC encore DJ Ronaldinho na Maria na biso vraiment ba bonote ebele bisika ozali nazo pesa encore Tijoleng Timba ya mama Bert na biso vraiment ba bonote ebele na bige ozo landa biso na pesa na bosanité nazo pesa encore ba mbote pa ya papi papi Mongo na kati ya Mars na rue 15 papi Mongo grand cheté de diamants papi Mongo na peso vraiment ba bonote ebele bisika ozali nazo pesa encore ba bonote na ngai epa ya Kamba Chilamwina donc Kamba Chilamwina na populaire na peso vraiment ba bonote ebele na bosanité na Charlie Pepo na Pepo donc Charlie Pepo na peso vraiment ba bonote ebele. Alors na kokema moko poto zwa clip vidéo clip ya mon frère nanga vraiment Lucky Sali
donc la qui ça dit oh ayimbi le roi Davido donc azo sepel sanga na modèle moko ya danger donc la qui ça dit ayimbi Davido donc a honorer pe bon mon pour tout trésor bon mon wana Droba et bon mon Samuel Eto'o azawana bon mon ba musicien ba star na biso le la Werason le roi de la forêt donc bakalate to zo déjà formidable donc formidable wana ezaka formidable kaka donc Werason na innovation na makambo uti na ngona kati ya Dubai donc na ya pesa makambo na formidable formidable à bientôt donc le 29 déjà donc bana Luanda bana mukili mobima boza na wana boza na coacher pour na rejoindre album na biso vraiment formidable avec Werason awa donc la kisandi a honoré Fally Ipupa hein donc mutu azo vibrer toujours na mukili Fally Ipupa il biso makambo belé donc lelo génération échanger donc Fally Ipupa que na biso pena na marmo ya facilité donc tala ba souede ulindeki donc Fally Ipupa bozo wana bozo appelle papa chéri toujours l'homme dans avec histoire donc à vivre toujours sur l'histoire donc papa chéri na c'est bon mon ayoana avec les grands mopa au Koffi Olomide donc tala artiste oninga nous honorer ba musicien na biso na nzemu na ye donc ayebi valeur ya artiste na biso ba yebi valeur ya musique na biso mais na kama kami o mona pendage journalisme au bois micro azo fin artiste na biso vraiment en tout cas marambo et la biso ben fort donc ba musicien le wa Koffi Olomide c'est la ngane ti mawana mona ke événement oyo elekaki ya grand mopao donc bazo kanga grand mopao Koffi Olomide o mona parfois individu moko boye donc azana ekuti na eloko moko te azata na histoire moko te na Congo asalata eloko moko te donc alinga sujet kaka personnalité ya grand mopao responsable azana bana na ye azana famille na ye mopao Koffi Olomide donc asali makambo ebele lelo ba Fally Ipupa surtout mona bango bazo pesa image ya RDC za mopao surtout c'est ba Gibson hein na kati ya Paris donc mona mopao asali makambo ebele mais individu moko boye na kimutema mabe donc oyeka ka poza sur mokonzi soko za nani papa totika ba jeko tonora tala na artiste ala ayema na lapide donc arrivera ba musicien na biso alors pour psychola c'est la biso na nzembo ya la critique du toyo kayena la kisali donc ne kuranga vraiment bon séjour na kati ya Belgique puisque vous allez merci. Omo, you broken my heart, yo. We not like. Omo, you took in my dream, low. Please don't do this to me, baby. I can't die like a jockey. Please don't do this to me, lovey. I am me, yo, de lo, le, lo, li, lo. Baby, yo. I can't die. Baby, yo. I accept to die for you just to prove that I love you truthfully. I never felt the love I feel from you, from any other. Please, babe, I beg you, pardon my baby. I wanna know if you love him the same way. Love you are the one who leave it in my heart, yo. You are the medicine that ends with my headache. Samuel Eto'o, DJ Drogba, Romelu Lukaku, 13 pour tout. Baby, I wanna know if you love him the same way. Love you are the one who leave it in my heart, yo. Omo, you broke in my heart, yo. We not like. Omo, you took in my dream, low. Please don't do this to me, baby. I can't die like a jockey. Please don't do this to me, lovey. I am me, yo, de lo, le, lo, li, lo. Baby, yo, I can't die. Baby, yo, I accept to die for you just to prove that I love you truthfully. I never felt the love I feel from you, from any other. Please, babe, I beg you, pardon my baby. I wanna know if you love him the same way. Love you are the one who leave it in my heart, yo. You are the medicine
That's hands with my headache cold. She been piana fali pupa. Where I sonne coffee mopa. Mr. Flavor Whiskey. Davido Olamide. DJ feeling like Isade. Adolfo Muteba Chila Muina. Baby I wanna know if you love him the same way. Love you are the one who leave it in my heart, yo. You are the medicine that's hands with my headache cold. Baby I wanna know if you love him the same way. Merci, on a beaucoup vraiment like qui ça dit. Bon séjour dans la Belgique. Donc frère Talan Nzembo aimé vraiment Nzembo kitoko. Donc Nzembo boye, il faut biso monto ça là vraiment marketing parce que azoye makitoko. Donc on a eu que ba vient na biso na eu que bosepeli pour artiste na bina. Azoye Kishasa, wera son déjà sur sololi, azoye wana na eu que bo a passer partout na ba vient na biso ba jibe piana, ba kofio lo mide boya mbaye artiste wana, bo l'accepte na nzela musique. Puisque le lobby a rose à la paix, Moutou a rose à biso nenga rose à biso lelo, talakara, Mouta sali al bonze mounaye, peut-être na makambo a sali, ba monsieur congolais belé ba sala moti. Vraiment boya mbaye nenga zo na Kishasa wana. Alors on a fait ça ba mbote na non et pas ya éviter nanga puisque a umeli mingi na pesi bono et pas ya papa bidi bidi. Ah bono et ici bono et. Tout bien papa. Tout bien, comment ça va? Ya ça va ta maison mais contigo. D'abord. Começar a já aprender bocado. Yeah. Já está quantos meses aqui em Luanda? Não. 2 anos. 2 anos? Yeah, já aqui em Luanda 2 anos? É. Você já está em Luanda. Em Luanda já dá 2 anos? Yeah. Oh. Yeah. O que você quer dizer então? Estava na província. Ah, estava na província? Yeah. Qual é a província isso? Uige. A província do Uige, né? Papa Bidi Bidi. Yewana. Papa Bidi Bidi diz que ele é angolano. É verdade? Yeah, sim, sou angolano. Sou de Damba. Ah, sou de Damba. Esse português já aprendeu quando você está aqui em Angola? Ou já tinha saber já a falar português? Não, aqui. Quando você veio com 2 anos você está aqui, já saber a falar isso, né? Bocado. Merci, wana eza papa Bidi Bidi. Donc yo papa, nasce pela mingi façon lobela wana olobida papa Bidi Bidi déjà 2 ans na kati ya Angola. Anga kuna kamwe tango na yo ka kino papa Bidi Bidi aza na kati ya Angola. Kicho yo eza pona bino nyonso to sepelito yamba yo na kati ya émission Fata Live. Merci. Tout ça pe na journaliste na biso aza wana yo wana na secteur la kaki bino ya to yusa bino ya wana. Boa noite. Boa noite. Tudo bem, menina? Graças a Deus, estou muito Você já de cabine, eu sei que você vai me levar bem longe. Por que não? Santé bien? Bien angolano Zambie. Ok, yo wana journaliste na biso na yebike Aimé Salé, donc l'homme du moment Aimé Salé babi donc nous en a toujours mabanga na toujours zo kota kata Aimé Salé vraiment na pisio ba bono iti bisiko zali papa Bidi Bidi ça fait déjà 2 ans à na kati Angola mais biso to yo apprendre les gars sikoyo na yebike avant na nous tozwa papa Bidi Bidi il faut babige deux on a un spot à publicité ya mon boss Laurent Sokoko hein to yamba papa Bidi Bidi puisque ma solo ezana mebele to tient un spot à publicité mon boss Laurent Sokoko babi na kati ya Brazzaville bonoit boss Laurent Sokoko ba bon séjour na kati ya Brazzaville vraiment toza abena to komida na souci na yo to mona yo déjà to komida na souci na yo to mona yo boss Laurent Sokoko donc na kati ya Brazzaville donc to lobi kaka que non toza na domaine agricole et toza na domaine ya poisson ou a besoin ya essence donc quand on a un email ya boss Laurent Sokoko donc déjà bakalaté toujours annoncé bino to honorer déjà to inaugurer déjà bateau ya pêche oyo et banonsa la Mandaka Sankoro donc bamboka wana kuna donc bakalaté donc boss azo inaugurer
bateau donc il y a pêche donc tu causes la première personne ou bien tu causes la deuxième personne ou bien troisième personne pour te éviter sur na comment peut pas bateau de pêche ezalaka donc na éviter alors biso toza ba ezalaka déjà mais biso peut to baxi donc on a évité boss Laurent Sokoko quand on a le déjà que azo sala pour que ba jeune congolais bazala vraiment na misala na évité bateau wana eza bateau ya munene na évité publicité kola donc azokata image na ngwa la ça on est façon ezo ba combien on Luanda akola ça image wana donc eza bateau munene donc il y a ba pêche donc artisanat donc boss pena zo ya pena na entreprise munene pena donc bateau wana de vendre dans la kin banakala mais mboka ndenge za ya motema mabe balinga te bateau wana sala mais lelo déjà avec président moi mboka animi bateau wana et travailler bateau de pêche au banosala donc pêche pena donc na kacha kombo lia pena mbisi ya solo a fournir sous nangola ayi singa donc image wana bozo mona bateau wana bakalate bazo nukirango na kacha kin donc bateau wana banosala oza bien makasi donc tous on a sport ya boss Laurent Sokoko donc imele ya wana mutu azana besoin musala azana besoin asala musala o ayi musala wana imela boss ya wana banakin déjà bozo a déjà contact na déjà beaucoup comme là so yemo ebine à répondre bino boss Laurent Sokoko sport ya publicité. D'affaires, vos vacances ou de transit à Luanda, rejoignez-nous au complexe hôtelier Sokoko de Benfica. Déposez vos bagages et commencez votre séjour par notre restaurant modulable pouvant servir également de salle de fête et contenir jusqu'à 200 personnes où des plats diversifiés et bio faits par nos cuisiniers professionnels vous seront servis. N'hésitez pas à vous retirer pour des moments conviviaux dans notre compartiment VIP. Pensez et réfléchissez pour rendre vos instants plus chaleureux. Pour vos rendez-vous d'affaires, l'hôtel-restaurant Sokoko met à votre disposition une antichambre pour vous permettre de discuter et de conclure vos marchés en toute quiétude et en toute confidentialité. Nos chambres standards, décorées aux couleurs chaudes, vous gardent permanemment dans l'univers des tropiques et contribuent à rendre vos séjours plus agréables. Dans notre boucherie avant votre départ et approvisionnez-vous en plusieurs espèces de poissons très fraîchement tirés des eaux de Cabo Ledo. Dégustez enfin nos grillades de cabri et chèvres issues de notre élevage naturel, faites par des spécialistes de la grillade pour une saveur garantie. Votre séjour à Luanda ne sera pas complet sans un tour à l'hôtel-restaurant Sokoko situé à Benfica, non loin du cimetière. Nous vous y attendons et vous garantissons un séjour que vous ne serez pas prêt d'oublier. Ensemble, portons plus haut l'étendard de l'Afrique. Merci, on a beaucoup de choses. Et sport publicité, il y a mon boss Laurent Sokoko, na super bon moni pour psychola, à Tchilibino, extrait, image, il y a photo où il y a bateau, on est pas copié, donc il y a Luanda, donc après c'est comme Luanda, parce que maman Kamara est mingi et où tu côtoies. Papa, tu zones pas na yo, santé ça qui toko déjà. Bidi bidi.
Santé za bien. Bon nga mutu na zaboye. Soko kwa sana tere. Ata sana plaza vidi mizaka kamboka moko. Na kudia matamaton, na kudia coffee, na kudogi na kutambu na kamio po mazudi zali. No sweet zali dongi na za bien. Dongi na zali hapo. Vous allez à Abo Ngolo. Ngolo zina kwani ko. Ni tu muzeke na kakangile. Ewa ufini tu sebo. Ewa. Naligana na ngabo busike. Wala ile Kongo ya biso mena ya wizi. Donc Papitou Samba, wana ya mbanza Kongo. Wana ya mbanza Kongo donc nalinga ke Papitou Samba mukonza ba Kongo na ebe ya osepeli mingi na papa bidibidi puisque yebe na azongisa biso na bokoko penda. Papa bidibidi déjà 2 ans. Mais qu'est-ce qui se passe vraiment 2 ans na kacha mboko yo? Otiki musala na Kishasa na nani? Na tiki ba collègue pe bango pe bazala na ngokuna ngape na ya renforcer na Luanda. Mais awa na yagi na swama ani nanu na concentrer biloko mususu chimana kubima lisusu. Sikoyo nazungi na tere. Nazungi na tere. Ozonga Kishasa? Nazalia wa, nazunga wa. Nakenda kusaini. Nakukenda nangai po mboka tukodili ya mwana me nazungi na mboka nangai. Uzungi na mboka nangai. Le na banda kutunga na kepa ya Tijolek chimba. Pesa biloko ndako basinga kuraba babiloko nyonso ba prise na tena ndako mindi peri. Po mubale ya nani ya bet. Soku kepa na eti na kikolo sumi biloko kurate basinga nyonso kutiana ndako kuzika. Ya ye mutizala kabie. Donc papa bidibidi on apprendre biso ke na minute yo oke sous komote oye na ngola do communion ozaka ngolais na zungi na mboka na ngai ya ozaka no ngolais bosko lelo ministre la oke na bisasa nako bongo unita za kubuma batu seliwana sa vipi na unita baza kuyuka nani empela na unita baza kuyuka na te lelo mususu kokuta na batu empela bakanisa muta unita mususu kuta muta unita kanisa muta empela masashi tia tukima kaka na papa mendenge tukima papa ke kutika la kuna akufa na mama yo wana yo obota makuna obie yo obota mibote mena déjà ngana bona ni ngweleti yango ikipakate awa soki tolubitu landa ibele bazana ngo mususu kumona colonel major na Luanda siko mangwele oyo ngana yeba mangwele oyo oyeyo ndi doza uzikisa uzakisila ngone po pas comprendre que ça yango izali soki tulandi pone mangwele Luanda bakutika la 7 personnes wana wishi ole Luanda mubimba na Luanda na do Angola mubimba bakutika la 8 donc bazana ngo si ole ngona bakulanda te oyiza ilembo mubuta bandaye kutia biso le lukena mboka ya ni atiwa wana siko na ngana yeba tango yo bachaka oyo ezali ebota makuna obe mibota manga deja batianga ona 3 ans ngana bima mwana muke na bota mana kilwangu kimalele na wish na makela dozo na mboka batata na biso wana mama na biso na damba donc to bima bana mike so kutali baleki na ngamususu bazana ngote ezate wa bango babota mape kuna kaka siko yo ntango ozo vivre na mboka wana imagine ezalaka un jour so na sala na makamyo so donc il faut nazo ngana mboka na obeza na eloko mo ezo na mboka ba nazungi po na moni faimu bimba bango nyonso bazonga na bango siko ngana muke butindilanga baba yena bango na yeka kana landa bango yango moyo na fanya batinironi bon bongo bashasi pawa oyo mokolo bwe batinira zuba ko bashasi pe kwe ngata ta kufala koma kudiana ndenge na ngai yango na moni le tata zala pauvre père le la zala ki donc ko kubimanja na bundi pe bakanga futiri ngambo me banda kufa pasi lekinga na bi non mais yo ça la théâtre comment yo lâcher penaka ka bongo kaka na place oyo arevani o ba yebeli papa bidibidi awa pena za kusala o sa ni awa théâtre pene simba te isaidi kaka isimbaka soki simbite o tukuja yango tukusekana na papa bidibidi langi soki vandi bie bokumona ngana batuneza bokumona ngai to vision ezawana bokumona ngana batuneza bakulu ba wito zwilema
Mais au moins bango kuna batuneza pe oyeba na bango quand même. To na iba ka batu ndamu na komona bango kaka. Alors na Congo déjà au salaire comme non na mosala na yo déjà au moins combien de temps? Ah ibele ko bango passe pour la comparaison na batu mais ta ibele bino moko boyibi tala nanu lele banzonjingi yeko bima tubandao na babandi cassette. Donc le wana soki utienga tena nzonjingi nayo na pute kuteka mate. Okay. Donc fois ba bidi azala po buteka. Donc baza kuluka producteur kutinda mutu tina ndaku ba telefoni zalaka te seri wana. Baya kuluka ngana ndaku na kena sali film. Tiba telefoni kumisi ko ya kubenga donc ya momoni ndengo. OK, toujours continuer toujours na bidi. Alors lelo na yoki le solo moko ba biso ke no bidi déjà a changé musala na ye comme mécanicien comme bonaboye ali sous sala te bonaboye parce que lelo ni sali vraiment que bidi o tiki pour ni musala ba ebelio lui comme sous mécanicien na ki mukolo bolingo sala sous mécanicien o to mola ba moteur vraiment na ba pièce les a kilo wana vraiment mais ngai banda na Congo nazalaki pe kusala musala ngo mécanique. Donc tina yawa pe naza kusala ngo kaka. Mais osala na garage na yo moko? Garage ya mutu yangaite naza kuyekula mwa be électronique ikote anga penza na nzoto. Qu'est-ce que vous voulez? Électronique. Ba camion électronique. Ponga banda kusaba Toyota Mala, ba Mazda 323. Osala pena obomsa bani. Mais sikoyo awa ba camion makamyo ishanze ba camion ba plaka na kati sikofuna iba ngondengi sengaka yangomona za kumeka ba ukipaka tenga na tombula bibende na zala litere kala tombula bibende bedingwe dangola wana ba kolegi na ngamusala na lit za kumana litere aboya kubima kate edingwe dangola aboya ka kubima kate edingwe dangola na Congo zaidi awa oya ngola na boya ka kubima katere po zo bunda be bona bunda te na banda ku bunda so kina zingi ya fokweya kifatata baba panzana magelo baba kusimba izali bazali yosoko kipaka na yote taliwe ngana hivi na salaka izali kula Barcelona zalai kutumba tabati siko ya tiki na yetaba asali bar na iza kusala 6 na sanator wa play. Donc Barcelona soko meriku na te uzana Luanda te c'est ça luka bari mususu kenda. Donc c'est wana mwana kasi na ngai. OK donc comme na pe mécanicien naza kusala me théâtre pe izali ndengi na lungwawa naza kukenda na tourner na dore na sala ba film. Donc ils ont des rois. OK. Alors bidi est-ce que aux appena façon tout le bas pour qui tu yo ya ngoto zo pe bande ko ya basi pe awa bona boye. Est-ce que soga to tuna ba bata théâtre et c'est la biso pe poto ye ba quand même bien. Là c'est non. Koto yo na mo question na za tuna yo. Na mo déjà aux alliances. Tuna na yo kaka. Li bende ou bien ils appena bague ya mariage. Ya mariage penza moi sina ngai batutu baibi bata théâtre baibi ça veut dire quand Mireille batutu baibi Mireille. OK au bala déjà. Mireille. Vous appelez combien les enfants? 6 kaka ya pamba. 6 ya pamba. 6 ya pamba. Donc 6 c'est pas na yeza muke. Eza muke imena suki wana. Nakubakisa isuste. Po batanga bien. 7 ya kuyate 6. Ya liboso a oza na âge ni déjà 16 ans, 15 ans. Donc yo botino na retard. Na banda kubanga nana. Na banda kubokola ba famille. Bana wakasi. Encore ba Congo ba yo botino ba. Na tani ngana lubi. Na bokola kabino ba ngai. Le na kukuma mukolo na butite. Tanoko wana zandoki katoka. Ta. Na mekina nunga mukisimbi. Simana ye kubala. Osali bena mariage na. Donc je pose la parmi ba théâtre pe basala ba mariage, yo boza na katia. Basaisa babali simana ngai. Baye kusala mariage simana ngai. Ngana bala liboso na bango mais
mutabandaka liboso batu na biso tubanda kosala banzonzi Caleb vie de loin ale biso tuye kulanda. OK. Mais ce que elo ni sala ka kitu yo tutuna bandeko basi. Maman nazo ya bena pas préparer la question pour la question que tu n'as pas bilibili. Alors kitu to yamba bandeko basi. Presque bandeko basi on na yamba na kitu yo bazaka nyonso ba célibataire. Pourquoi na yamba bango batu balo baage bataba théâtre surtout ya basi balingi ko bala pendati. Et kaka mso na tuniye oza marié. O na za marié te. Na yamba iko la yamba mama Muindo na yamba na ya auto yamba sous Marie-Jeanne Bololé. Donc bakoki na faire ba 4. Bon, na inga pe na changer moi muki. Alors elo ni sala ka non. Déjà bande ko basi balinga ko bala te o ya basi à part bino. Bazo a chance te ou bien tu vas considérer que non soit balier vous allez bien ou bien comment non ezali faute na bangote aza star fatala akuvanda na mbali nini akubala nani akubota yo kaka bango babota kasi misusu kidibu kansaka zabie ubota boya balukiri ukosana soki bosimbite fubu panzani kaka. Mais oui, parce que belé nombre belé ou bala. Bazana bango belé. Bazai belé po faute na bango. Bango nyoso wana ka belé wana ka izaka faute. Faute na faute mibali. Faute na bango te faute na biso mibali. Mais bango be bakoza na faute. Biso mibali muto yibaka ke naza kubala mwasi me mwasa yibaka teke naza kubala mubali. Rien. Yo kanisa baza kubala yo pa mobali nzo baza bakoza la pe bayena ki star monga ko aza star moi respecter mobali za bazali na bango bahongo izanga kawani izanga kate izala kaka elle mususu faute moi si elle mususu faute mobali mais ça la chose comment ça la ganga bien te mais okusana mutu na faena mutu na kota uja na famille na yebo mama uzai na ilo ka loba bon papa bilibili elo ngona zaki na ngopona loba. Pona nini artiste nyonso comédie bayaka eningisa ngola yo c'est da 2 ans na kati ngola même mokoti linde ki azwaka mais zongo na reta 2 ans na kati ngola oleki même pas na plateau et yebanité et lokote bozana tribalisme toni kazai na maki do ngamo kuna zalaki na maki na ndenge na ngai na bandai pe kumona na te pona ebineti atia pe ibembe mtakufi na kumona na pete mesiko inazungi donc soki sikoyo zaki na maki ndenge yo tourner na ba film na bato wana na kuliste mais na 2 ans c'est qui osepi ba anniversaire pe mibali ndeni ba musuba osela bango ba soutenir bango yoti anniversaire nini ya mvula yongwa dati na ngakuzana ngako ibango te ubagila ngapoto ya wanyangola usaye você mettez ça allez poto kinia pana ngalo megate na buyi nga anniversaire zaite izana badu mususu so utai na mvula zana ba anniversaire 4 tous les 4 ans ya mabuta mila anniversaire na le 15 a juju pa akomisu na février anniversaire ni anniversaire obuta mana mvula ni nya anniversaire katu kambani anniversaire c'est comment on fait ça on déclare etala kwa My name is le commandant français Fabiola. Troca. Sol says let's go. Na kotina kizina bimika dose na komina tese. Na kuti banoko batele mi bango nyoso bo let's go. Tout le monde a troqué. Wabena ta troca. Tout le monde a troqué. Suringa va troca. Tout le monde a troqué. Lati mama troca. Oh troca yeah. Não tá fácil não, tem que trabalhar. Não tá fácil não, tem que trabalhar. Quem meter Gucci, tem que trabalhar. Quem meter Vuitton, tem que trabalhar.
in the building. Tout le monde a drogué, ça dépend d'un droga. Tout le monde a drogué, soda et boule a droga. Tout le monde a drogué, stick et belle a droga. Droga, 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 oh, droga, yeah. A vida do homem mesmo assim, mama. Tem que trabalhar porque o final do homem é sempre feliz. Acorda de manhã cedo, não dá confiança, mano, vamos trabalhar. Rua 15 a trabalhar. Não quero ver nenhum joveaco, nanga. Favelas a trabalhar, pede pro a trabalhar. Solão a trabalhar, Gibele a trabalhar, Claudeta a trabalhar, Landriga bomba. Tout le monde a drogué, Chacho Pipo a droga. Tout le monde a drogué, Avindo Saliba a droga. Tout le monde a drogué, Fati Dewara a droga. Droga, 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 oh, droga, yeah. Vamos lá, sai! Hey, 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 say, hey, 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 hey. Droga, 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 droga. Toza na maison Tijolek na Kikolo tozwami na Kikolo ya kala soko ngokini na police kota na gauche na maison ya Tijolek epai ingénieur Timba Kuntila tozoteka ba matériel na biso électrique domestique pe industriel biloko nyonso akuro ozala na posa tobengi bino oya toza na bakalite ya biloko ya poto ya chine te toza na biloko lokola bainverseur industriel bainverseur ya domestique toza na badisjoncteur mpona bandako na bino yo moto tozomonte ndako na benfica na zango na viana yaka kosomba badisjoncteur na yo awa mpona ozwa problème te na edel toza na bainterpréteur oyo tobengi interpréteur toza na batomada toza na baquadre mpona komonte badisjoncteur toza na balampe police mpona éclairage yo moto osali lupango no kitoko oza na posa na balabala lumière ezala toza na balampe police mpona kotia na mapango toza lisusu asigel epuis yo moto olingi komonte pe te osala kabine na yo toza na batransfo nyonso na esika oyo ebongo yo moto olingi omonte installation ya ndako na yo toza na basinga mpona kosala installation toza na bacable toza na nyonso oyo moto akoki kobandabanda na ebandela installation kino na suka nyonso toza nango ya original ezowuta France ezowuta Belgique ezowuta Turquie ezowuta bamboka ebele ya mindele babiloko ya original yango tobengi bino nyonso yo moto osombaki biloko ya Chine otiaki après 2 jours 3 jours makaka liaka ndako epelaki moto mbala oyo kolela lisusu te adresse eza kaka moko yaka na Kikolo ya kala na nzela okende la police tuna maison ya Tijolek epai ya ingénieur Timba Kuntila bipai oyo wapi tozwami toteka matériel ya original tala toza na baminda ya Philips oyo ezikaka te atotiango 5 ans oza ya pempele toza na baosram toza na biloko ebele ya original oyo esungaka bato mpona moto atya na lopango to na ndako na ye azwa problème te ebongo soki omoni peut-être okoki kobunga parceke Kikolo eza monene contact na biso zwa yango oyo benga biso na numero oyo 923 48 63 33 na bandeli 923 48 63 33 soko bengi na numero oyo okozwa ye moko le boss ingénieur Timba Kuntila mutu akangi masolo ya électricité na wenza Kikolo mpe na Luanda mobimba benga ye. Merci wana boto zoeza sport ya Tijolek donc tolobi ke mututu aza na besoin ya matériel ya construction donc numéro de téléphone ya wana na se bomona yango Tijolek Simba donc na kati ya Kikolo donc na wenza ya kala ya Kikolo na se bino mo woni ba expliquer donc ke wana oza matériel ya original et pas ya Tijolek Simba donc wana malama tozo pesa encore ba condoléance na Kitira PIV hein donc oyo ya waze kwa auto perdre artiste na biso nono chaka donc
atala kuna biso nono chaka donc bino boyebi depuis semaine luto les cas nono chaka azasu na bomoité donc to pesi kaka ba condoléances et pas ya Feli Wazé quoi donc il tira pays ville mobimba to pesi bino vraiment ba condoléances donc to bo sanité le 26 tozana arrivé à bina filé à Nakata Luanda donc on a makasi ya Pautu Dilu les sénateurs Pautu Dilu donc na pesi vraiment ba bonoit bisiko zali na longe bar na yo vraiment na si ba otela biso pe affiche ya frère na biso na kombo yem kazo sa barbecue donc na kombo ya Mener Kawaii Mener Kawaii donc affiche wana donc évidemment et vous allez avoir kaka na longe bar et pas ya sénateur Pautu Dilu Mener Kawaii na pesi vraiment ba bonoit bisiko zali donc tobi le 26 oyo donc tous à l'aéroport pour na koyamba bi na filé donc azo ya ça biso maman na concert awa donc azana des concerts awa na kati ya Luanda donc bi na filé toujours zelayo donc yakaka kana mozoya yemba nengo yemba puisque tout mona ba mise mususu ba yemba ka bien donc tant comme population ya bana Luanda ba ye ozo ko wasuma kambe donc préparer ozo ane bitumba puisque eza zénith ozo ya obeta donc Luanda ozo ngo kishasa te eza jeté ozo ane pendant ko beta musique donc awa vraiment ozo ya kobima alors wana nazo kende kopesa bambote nanga pa ya yemoko DJ Ronaldinho na Maria donc on a pu vraiment babono typico zali to comme que na biso na chité bidibidi de là surtout sur les mamioso ba mo ba yibi déjà oza na kati Luanda bidibidi azasus docteur na makamba bokoko donc ozo traiter donc ba batunyoso ba makamioso autour de bana oza na besoin ya kozwa traitement ya solo et pas ya bidibidi obengi donc bozo ya mo pena sérieux azawana bidibidi encore azasus mécanicien donc vous avez la carne bien vous avez besoin que au kinde au moninga que ba vous savez ba vantir puisque il y a vous la vanité pour y ga bidibidi aza mutu mo ya boy trop donc déjà bidibidi mo na ngola azo ina mabele na ye donc tout ça sous na Rosania Poiti donc yewana comme journaliste na biso na internet azali na plateau na biso pene bo moni yewana sur biso ezali albiga o ya ma premier invité na ye Mathieu Bonsoué donc les bobards de la presse moi na mobali oyo ça a lengi so ba termine plateau ya émission na ye PC la plus donc on a pena que non journaliste pena ya Bogard azawana donc ba tonto ebongo bosimba vraiment Mathieu Bonsoué ba les trésors ba parfum makanda na pesi bino vraiment ba bonoit bosimba vraiment moi na mobali aza journaliste na biso abimi na marque na ye alors bidibidi na opesa na numéro de téléphone na yo bato ba benga yo na mbambango. Bon, le numéro de téléphone, on a bon noite, on a bien nyonso. Monsieur Pebata, bonsoir. Donc, le numéro de téléphone, on a moi, na bien 942 92 73 15. Le numéro on a mutu so ben azongai. Tony Loga Bombote na so babinga. Dire so babinga. Guardiola, Bala Sandra, Mfama Miner, donc Afo John de Yende Fondation. Laura Sokoko na Brazzaville, Tozela. Tu as vu que Tokutana, j'ai bien. Donc Mamoutou Toza, tu as pris pour nous à mettre Thibaut Kongwat Sébastien. Viens à Paul Kundieku. Nana Omi Motetro na Yopa Oza. Viens à Voya, conseiller na Yoana. Na Gelor Kula. Yomo ebituto munjiba panzino wana agence Kende Liboso. Merci beaucoup. Merci. Na Tomage, Major Tomage. Miangala, Major Panande konanga ya wish Pitoko. Rosaire, pesa moi le loa baba Patrice. Voilà. Fait des profils en couleur dans le bail kaka désormais bon mon na soutenir na tie na bandi pena na fata live na fata hall ikolo nyonso finalement mopimba naza vraiment awa na bosami te vraiment na dèche moment la femme du patron ba mota trop bisiko zali donc tiaka penda ça na ndara vraiment do maramba on sait ko kisami déjà papier na do métier tene Gorbachev poison papa na Linda Mondele ba mota trop vraiment aimé ça
bamota kotalaka yo balobi bino nde bato bozosoutenir nga Fidèle Profil napesi bino bambote président Laurence Koko bambote biso ozwani na Brazzaville mon boss Willy merci vraiment merci on a trouvé encore babono c'est pas Rodel Malalu Malalu na pesi vraiment babono bisiko dali alors papa bidi pourquoi qu'il ne peut bon monter c'est que ça ta mwana monter yango kusekisa bino ndenginya mazolanda yote babilo no beta kawana lobi kuti na la geloso za kurubana sekisa mais oye na ngolati oye na ngolati bongo soki na la iloso fota nani opesa fote pana fota nani ndio mwana Roi David bikuta akenda kipa Roi David alubi bana ngabalingi kulaila loso mi bana lubi balaila galoso isala kabio po bana Roi David soku taliban ta bazalia bana ke minene lugula yemo mkusebe mikuse ngapena biba ngapena kenda kumeka ndenge balaila galoso na kumia ndaku na sumbi 2 kilo aloso na funguli musi na kwa kyangu na sewa na lale lyangu na lubina kujia telelo lale loso desert nzala mimyaye bania na melima ipamba maboro kubi musumbi loko pana so kuti na palaga bie maboro kubi mate so kubi mi bakati kingo tongu talile ina kendila mwasa David Roi David ngana lubi yo usayi ngabwe pani o papa usayi yo zala kabele luko mingu daspa yo lubagi ngana laila loso siko loso na laili na lamuki nanzala pani ya yo laila ya ngondengini ngana bina sumbi 2 kilo mbimba de yanga moko na tandi yangu na panzi na mbetu na tandi na laili yangu na tundite papa bongu te kulaila loso la kisu balambi batie mafuta batie biloka mike budi falo yibisanga itulia kiloso tulala ki yo lubibu laila kiloso fota dingala na yo uza kumona makamusutu lelo uza kuluba fobungsa ya dingala neti Fabisi Tseka kuna balaila kiloso te badia ka biloko